L apostrophe yo. Jamais. Oza oza munoko mutasa démarche asomba lupango na Kingasani. Marisa umela mama na ngai. Jamais. Oza oza munoko mutasa démarche aluka lupango yo. Lumela Marisa. Oza munoko etengama lokola L apostrophe. Gloss cosmétique, elle est partie. Mwasi aza na te kitoko lokola miel. Demeure okofingama. Tala tala demeure oyo. Lokola Kabila le père. Tala demeure oyo. Aza munoko ya jeudi. Oh eza double point de suspension. Mwasi amipesaka valeur te. Libolo zei libolo mutuli benga. Hypocrite. Demeure yo. Libolo esili ngala libolo esili valeur. Yo Demeure ba yo. Demeure kutu Demeure kutu baolala ofele azonga azonga ndako na makolo. Asengisengi mbongo ekabelanga pesanga mwasi akabelanga pesanga. Demeure yo munoko komi loka Demeure munoko komi na ménopause. Nzoto Dame munoko ya ménopause. Tu dis quoi? Non, je ne suis pas wesh wesh. Ça de moi. N'oubliez pas Baudi. Non, je ne suis pas wesh wesh. Ton accent là, ça se montre que vous, vous êtes grandi en Europe, NM. Je n'ai pas grandi en Europe, ça fait Je même t'ai pas un an envoyé depuis que je suis là. abonné. Hein. NM, je t'ai envoyé abonné, je suis abonné chez toi. Munoko paipai ezaki moto akolia. Demain. Oza munoko munoko moto akiosa kindumba me azoki kaka demi fois yo demain. Marisa, longue vie à Marisa. Merci beaucoup. Marisa wumela, Marisa wumela. Yo demain. Oza munoko wa ndako ya chambre salon yo. Demain Ma yo. chérie Demeure, lui les Gaulois. Kizengi. Demain oza elongi mabe lokola carte électeur ya Congo. Eh demain. Oza elongi mabe lokola carte électeur ya Congo. Eh demain. Zando agambela. Oza Zoba ya Demeure. Mes excuses nakiti na bino nyonso to bando mata siko moko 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 eh, eh, nayoki moto makelele eleki te ah. eh, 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 eh. Te lokuta mabe mpenza na se sentir nayoki chaleur kuna ezibima kaka li kuna kaka ma kuna bo te nakoki te pardon te lokuta mabe nakoki te bolimbisa nga nakiti bino mpo nakoki te ata nalobi bozoyoka te kobika eh, nakoki pardon bolimbisa eh, oyebi nakoki mpe ate matoi pasi ah, bino mpe eh, se babi mwa moke apres bolobi ah, yo mpe demer oyoki oyo eza equipe de choc bano bayokaka te baza na baétats-unis baza na bacanada babelgique balondres baza partout yo demer yo obiki ka mpo tribunal aza te bango bayokaka te soki naopekisa bango baswa nsanga baza bandoki bana oyo hmm? baza bandoki taka nga mo nakoki te te pardon te pardon natika nanu bino bomata nanu te pardon boza bandoki hey, eh, kuna hey, eh, hey, ma eli wana kwa nzembo nini ana eli elima eli elima eli hey, bosalela yango kaka kriko ina krila mwa kripe eli ema eli ema eli ema hey, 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 te boa bandoki mm, nakoki te te pardon bomata te bomata te bolekisi mm. Te balekisi nakoki te meme Daddy Lukombo Efrata mode na Lyon abi bakali balekisi abi naza fan na bango equipe de choc wana Daddy Lukombo Efrata mode aza fan na bango mais alobi te bakali bamata te baza très important equipe wana mais bamata nani te e, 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 nakoki bino te ah noela eh. Eh, gloire oyo mpenza sikoyo moto ya boye ndoluke wapi na etats-unis eza monene so 54 etat ah, ah nayebi te hein. Boza bandoki ah. Ah, boza bandoki nakoki bino te pardon. Tribunal yo mpe ongo ya osala nini lisusu? Tribunal likambo nini ongo ya osala awa? Hein, tribi, tribichou. Tribichou ongo ya osala nini awa likambo nini oye outi mosala. Lala pongi. Ongo ya osala nini tribunal na ngai? Pardon te. Eh, motema pasi bana oyo eh. Motema pasi. Kuna ba eh, eh. Ah. Tala, ba demeure, bozala neti ngai. Moi, quand je défends un artiste musicien congolais, je n'ai pas besoin de passer pour insulter d'autres artistes musiciens. Je fais juste des critiques, des analyses objectives. Je ne suis pas là pour insulter d'autres artistes musiciens. À l'occurrence de Fally. Nakofinga ete. Nakosala critique ya Fally ya musique. Merci beaucoup Marissa de moi. Bokita pe na mboki nofanda kuna na bakado yelaka nga moko. Oh, Tribichou eh. Ah. Gloire te pardon, bordure, Beka, Noël artiste, bino te. Ka les mêmes bateaux na kitisi, ka les mêmes bateaux ba osenga demande. Oh kindoki te vraiment. Na kitisi bango matoi passe mais ka bango suka les mêmes groupes wana. Ah te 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 te. Oh pe kindoki te. Et puis bango nyonso neti bayokani hein, tosenga demande tomata. Tribunal sengaka omata na yo moko kaka yo moko kaka na otikalaka na yo. Eh, gloire ayokaka te. Oh, aza pe tribunal yango. Hein? Oki ndoki boye ya moi moi boye vraiment likambo nini boye. Eh, eh, ofinga kaka. Bokita nanu kuna. Ah, bademere yango mpe bolekisi. Tika basala obongo. Ebi bino bato na omatisa awa moto ameki kofinga musicien te. Awa toyelaki demeure mpo amanke ba musicien na biso respect. Eh, bawera mambasala. Taka nga mwana Koffi me na ndimaki na la fin na ya wera. Yo mwana dake mwana misa oloba na fin na mutu boye. Nga siko mwana Koffi me na ndimaki na la fin na wenge. Bino bosala ba jeu na wenge eh. Biso tozala ba ngembo na bala zamba wana tokendaka kotelema boye toyota ba fere bauta ba poto ba fere baokota baoyela oyo aye na kar na ye oyo biso bino oyebi lisolo la zamba bino siko biso toviva lisolo la zamba Fally aza nanu na mambe ebele ya kosala to westela Fally te makambo oh, eh. Fally aza na mambe ebele ya kosala botika nga mona naloba pardon Fally aza na makambo ebele ya kosala nanu bafere na babile baseli oso bauti poto boye taka papi kakol papi kakol drumer me aleki ba leader ebele na succès se bondo ya machine aleki ba musicien ebele na succès totema na la zamba boye ah, papi kakola wana biso loki biso na la zamba bangembo wana basengana ata solo akokoma journaliste te toki otema toyotala boyebi ezali ane nini la zamba wana bomona na, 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 na triomphal wana na enseignement bino bosala ba je siko mambo ya bongo fala asali yango nanu te elingi eloba te no to sous-estime fa akokoma un jour akosala mais pour l'instant akomi na na niveau makambo wana te. Merci beaucoup Marisa, akomi na te même na ye mo Fally so otuni ye alobaki non botika, vous êtes malade ou quoi? Fally alobela no bongo alobaki non mambo via na sali te eh boyebi contrôle. Merci beaucoup Marisa. Contrôle ya taliso ekoma na Belgique, France, France, Belgique, Paris, Belgique, Paris, Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Eza mpona wera mundele amonika bato plein na bagare batalisi ezotona plein na babata bafraude. Mundele ayo kotisa contrôle abino trop c'est trop. Namona mamba bongo na mboka na nga te. Wera bayamba ye na Angola oyo boyoka wera yeba bayambaki ye lokola roi, banotable ya mboka, baautorité ya mboka, basoda de Angola. Ezalaki lokola jour ane alaki neti férié, bato tu wera bazotuna wana nani we ta bino bosa baje Bosa baje ataka toke na histoire ya bastade de martyr. Tala concert ya wera. Ndenge bato bazokota, tellement bato balekaki ebele yele. Babuki na baporte bazokota na we. Ezala te, te. Tondimaka bato. Soki tondima bato engeli loba te no comme Wera asala makambo ya danse bongo Ferre aza musicien te te Ferre aza musicien. Ape na makambo aosala mais tokocompare Ferre na Wera te. Tokocompare Koffi na Fally te. Po avant Fally aya na orchestre ya Koffi. Koffi azalaki deja Koffi. Eloko tobosana. Koffi musicien oyo asala po bato bayeba ke wana misa Koffi ya liboso eza Fally te. Boso ye lelo botanga kombo ya Sam Tshintu boyeba ye na orchestre nini? Soki botanga kombo ya Suzuki ata boloba ke no ana succès nde mwana Fally te mais botanga kombo na ye c'est grâce à qui? Soki lelo botanga kombo na ya bato ya bato babeta guitare babinda base anda oyemba anda obeta guitare bassiste mais boyebi ye c'est grâce à Koffi. Alors bino lelo boyebi botanga kombo ya Robino Mundibu, boyebi ba misa Robino Mundibu, voilà. Botanga kombo ya Fally, est-ce que ba misa Fally ba ba star neti ba po Fally na kati ya quartier latin Koffi akomisaki star, akomaki star toboya yango te, c'est une histoire. Fally azalaki star na kati ya orchestre, parce que bon na kati ya orchestre Fally nana aza star neti Fally ndenge azalaki na quartier latin aza te. C'est ça, tant tosala débat toya na ba argument tosola makambo ndenge esengeli. Awa eza mama insulte te. E nga nasepeli na live ya lelo parce que bo respecte maloba na nga. Nabai na bino mutu moko musicien moko akofingama awa te sauf Demer po a manquer ba musicien respect. Te wana pena na nazo assumer. Sauf Demer po a manquer nayebi ke bosalela nga ba live. Na autoriser yango po na ye. A manquer ba musicien respect. Mutu amankaka Koffi respect tobetaki kara. Mutu amankaka Wera respect tobetaki kara. Mutu amankaka ba Ferre ba tutu ba respect tobetaki kara. Lelo nde na autorisaki pena ba manquer ye respect. Azo mériter yango te. Non, ekomi de trop. Ekomi de trop, c'est pas gentil. Heure mona vanda pe aboye na otala po nga mingi mingi natala ba concert ba Wera ba beta na ba mikili, ba concert ba Wera ba beta na ba Angola, na otala ba concert ba Élysée Montmartre, ba concert ba Palais des Sports, na otala na bia ba vieux. Et puis ba concert yango pe bato ba okota ba concert wana yanda ozala te ke non ba bana ba, ba, ba 20 ans, bana ba 15 ans, 14 ans, non non non. Po mwana 15 ans na poto keba neti biso bata mikuse boye pena okobenge yaya tale ngambe tale ngambe bango nde bakenda kotuna ba concert ya bakilelo mais baserane ezalaki bongo te, baserane ezalaki bongo te, baserane ezalaki mpe papa mama babongami neti bake bonane bayo fete journée Saint Valentin bake concert ya Wera, papa na mama basimbani na nzela bazotambola avec lokumu, bango wana babeti bakazaka balati bilamba ya kitoko et puis baseria na basaper bazalaki na succès fou. Boyebi histoire te, baseri wana sape ezosala bato baokende mpo bayebi ke baomona basaper bakolata bakodefile ekoza somo. Lelo ezalaka lisu te. Jour ya concert ya Fally na Bruxelles nalai na Alino Sene scénario grand saper ya histoire nabi ome ve ndeni ndula eza yo kete ndeni yo anta forme fo beta teni oyo ndolakisa teni. Merci beaucoup Marisa abi leki na ngai tika bana bakende osepela. Réponse oyo Alino Sene scénario apesaki ngai yango wana alobaki de mote abayika leki na ngai tika bana bakende osakana. Bokanisi soki Koffi Uwer abetaki Alino Sene na ngai akende te mais bongo omona teni nde nabeti boye pa eh. Hein? Lelo sikoyo bongo s'éterniser na makambo ya kilelo ya makambo ezanga ntina histoire bobosana. Merci beaucoup Marisa. Tout ça mpona kimotema mabe ya bino eza nango kindoki te, eza nango so nini te, eza kimotema mabe, ezaka kindoki en quelque sorte. Non ah, ta bino bosala tala bozwa mpe Bercy oyo Koffi abeta, Bercy oyo Koffi abeta e bano ba bandoki. Bakali Manick amonaki yo na arena. Mais so nakendeki arena mpo na journaliste d'investigation. Nakendeki arena mpo namona babetela ya lisolo te mpo ntango naoya kosolola bakosa nga te. Mosala journaliste yango wana ti. Nazalaki na arena ya Fally ya Paris, nazalaki na arena ya Fally ya Belgique. Nazalaki. Boye Manick yango amonaki nga soko apusanaki te pwani. Fala pusana. Aza biloko biloko mbala suka. Biloko mala komi na kisasa barumbu. Mouvement judo. Oza pe likofi pena ya boxe oyo ebimaka. Obeti bobombi elongi. Moni boxe nde abeta. Pa abombi boye. A protéger elongi. Po soki obeti oyo elongoli yango boye. Po oyo ntango ekende oyo fo elongola. Biloko mbala suka di. Petite sœur propre étoile la française. Maître novice Biongo papa na Nouchka ayebi. Tala, franchement ça m'énerve. Tant na mona ba genre ba discours ya bongo. Bazana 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 a réflexie. Boluka mot wana na dictionnaire a réflexie. Muto azana absence de réflexe. Eza te non so bayebi te bayebi te. Baza limité. Net ba série oyo wera répété na la zamba. Est-ce que demer oyo pena tikala okata répétition la zamba? Moi non demer. Répétition pe ba série ba bill ba ferre. Ba sele yo. Oh là là. Est-ce que moi non pena kina répétition bon? Biso tozala ba ngembo tomona nde baokota tokoti mpe ba répétition toyebi la zamba na ndenge ezalaki. Bawera wana baye na histoire, baye na, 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 baye na mupepe moko boye oyo baya nango na ndule incroyable. Bawera baya na mupepe moko ya, ya somo. Tribunal ya YouTube. Bonjour. Bakali, bonsoir nokwa bana. Boni santé, journée l'équipe. Eh, bonsoir bandeko nyonso. Bonsoir. Journée eleki kitoko noko bakali kaka bulembu te. Eh mona banda odiongola so nazwi pause na banda kodiongola na ngai na otala na rate ah. Kasi awa demeure kaka zo manquer. Nayoki mabe makasi na rate. Eh, demeure, merci beaucoup Delta, merci Delta. Ye bonsoir bandeko. Bonsoir toujours. Ye ye mwana oyo demeure, demeure oyo burundaise. Burundaise oyo ya demeure basero oyo ozoloba makambo ya la samba na ye azalaka na Burundi ti. Hein? Soki azalaka Nyamulenge, soki azalaka wapi demeure. Aza elongi lokola mokombo so demeure. Soki omoni moto aye poto na malili hiver eza awa moto abongi te bakali. Hein? Aza elongi lokola chimpanzee moko boye demeure. Tala monoko yango. Hein? Demeure naya kofinga yo lobi. Hein? Oyebi nazoyeba te mpenza eloko nini mpenza demeure, eloko nini yango mpenza demeure. Hein? Demeure kende kende kosala rando na Chantal Bomolo, Chantal Bomolo afingi yo mabe. Hein? Kende kosala rando na Chantal Bomolo demeure, tika bato. Hein koko yo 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 mwana o demeure. Hein? Werrason aza camarade na yo te. Yango bato ya Werrason ba nzoyi. Bozomona demeure te bobeta ye mpenza kuna. Hein? Nazotuna kaka. Hein? Demeure, yo oza très impoli. Oza très impoli. Okokani ata na mwana ya Werra moko te demeure. Okokani ata na mwana ya Werra moko te. Hein? Ba Gladys baza bois noir, ba poso lokola yo, mais yo oza très sale demeure. Oza salite makasi. Hein? Oza lokola seki kalungu demeure, oza elongi mabe demeure. Na miso wana obwetaka bwetaka miso lokola moto bakangi ndoki nyama demeure. Tala miso lokola moto azokamwa likambo. Hein? Aza miso lokola moto azokamwa likambo ndoko bakali demeure. Omoni so moto balobi likambo miso wana ndenge abwetaka bwetaka demeure moto ya misala mabe nyama. Hein? Oyebi ngai nazo comprendre te noko ba courage oyo bazozwa yango wapi noko ba courage oyo ofandi boye e bango bakali alobi ba concert oyo ngai nazalaka so nafandi na tie concert ya Wera noko concert ya Zenith. Hein? Ba Koffi Olomide basala histoire ba JB Mpiana. Hein? Ba concert na bino arena so bobeti kaka boye koke luka concert eza te concert elimwe ba Werrason babeta concert ba mwinda ezopela ozomona ba danseuse bazobina na podium hein ezopesa posa concert ya Werra soki obeti ka Werra Zenith Koffi Olomide ozomona pena bakali concert posa esila te elengi oyo wapi hein bakali alobi tofinga te tomoni bino kuna kote kuna bodose mais naomona bino boyoka te eh, bakali bazoyoka te eh, bonsoir bandeko. Bonsoir, bonsoir. Eh, bakali bazoyoka eh. te bazoyoka te demer kanga monoko na yo demer demer kanga monoko na yo bakali mwana oyo arespecte werrason arespecte koffi olomide eh respecte ferre gola demer baza baninga na yo te demer fille oyo ya salite oyo okomona moto yango oyebi bakali foto kutu otie na miniature abimi lokola moto ya malonga bakali eh? abimi lokola moto ya balonga fale otya mpena foto na ye mpena oyo wana oyo foto oyo otya abimi mwa moto ya malonga moto soki atali bamoni lokola baolobela moto ya malonga eh? Bafoto oyo baseka utaki Burundi. Bafoto wana foto na wana ya sera ya, ya Burundi. Eh? Yo demer yo zolo ka katikati ya lilala ya matufi ya mama na yo. Bangali. Eh? Mbulu mbwa demer. Bozela s'il vous plaît mutu moko moko aloba. Ouais, moi je voulais interviewer seulement un peu seulement, après je vais Papa Gilles loba kasi namoni oza pressé. Je vais descendre. Tala. Bakali, la première azolinga naloba. Sœur oyo azoloba aza na vrai raison, sœur oyo auti koloba wana aza vrai raison. Vraiment, donc respect eza susu na musique quoi. Donc parce que oki lelo ki lelo vraiment. Moi gloko. Werrason abeta awa na stade ya Charletti. Congolais moko te nanu abeta na stade ya Charletti. Charletti awa na poto stade. Ma nani ma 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 mabula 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 alegre mabula alegre tufia mama na onyama masoko solo na kofingo mabe na naza ya kolemba ngulu mbwa nyama Sœur, pardon, Zena. Hein? Bakali abi na finga te, zo respecter Bakali hein. Bakali. Na bloqué tribunal, na bloqué. Bakali tala. Bakali obi to finga te bongo. Sœur. Oui, sœur, oui, pardon, tika nanu sœur. Lelo ka demeure. Sœur, pardon, tika. Tala. Bakali. Werrason abeta na Charletti awa. Charletti na poto eza stade, stade ya Charletti. Ata congolais moko te nani abeta kuna Charles eza stade hein? Eza stade babeta na ba triomphe de Madeleine wana ba Londres wana ba Hollande babeta mais balobelaka te ba Zenith ya ba Werrason etikala wana ba chef d'œuvre ata soki de génération en génération ata bana toboti bakoya bakobina ba ba ba, ba Bercy ya ba Koffi ba ba Zenith ya Werrason wana double ba Zenith bakobina yango ba Zenith ya ba JB pia bakobina yango tala ba chef d'œuvre ya marque boye mais, mais respect eza susu te demeure vraiment koko loba meme chez bawera demeure aya koloba na tv aloba chez bawera vraiment mais, mais vraiment respect ekomi wapi kofi la légende comme kofi vraiment komi komanke respect bawera soni makambo ya stade wana babanda bango bawera soni babeta chef stade ya gabon bastade ya angola babandango kala te ba brazzaville babandango kala makambo komema bato na poto wana sona mema basaisai bana duchesse banani bapapi mboma eza ya lelo te basala promotion ya musée na bango miko ya komonka Tribunal bonjour bonjour oh. yaya tomanki oh. nayebi ke oza Jacquette obloke obloke Romaric Pwani moto azoloba eh, obloke bien te obloke pourquoi Non, zongisa s'il te plaît. Zongisa officiel. Zongisa moto aloba Demer. Un tribunal. Yo. Batuni tuni. Demer. Obi oza na musala S'il te plaît, obloqué bato na matsa. Tribunal nayebaki oza na musala nayebisa. Bula na oti boulot. Na nayebi ke uti ba nani eh, nani nani Merci Marissa. Demer. Demer nalobi hein. Demer, Demer. Omoni place oza Demer kanga de kanga masoko na wana ya salite niama. Hein? Finga ye. Biso tokipa makambo na makambo na bino ya Burundi, bokoma ba infiltre na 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 na, na, na epa ba congolais. Botala ba ngulu ba mbwa oyo moto aza mino ebima lokola lokola nkewa. Eh demer demer oza elongi mabe demer oza kaka katikati ya lilala oza kaka basemi bantu demer zonga na foret demer zonga na foret demer eh? Oza lokola ba semi bantu demer aza mukuse. Omonaki ye sans filtre ntango ntango akendeki koyamba pafuni na bango bomonaki eti bakali eh? Abima salite moko demer salite mpena mwana demer oa salite demer oza mabe demer demer zonga na foret zonga na foret demer eh? Tala semi bantu oyo demer semi bantu elongi mabe nyonso mabe eh? Yongo bino bilongi mosusu bozalaka nango eza ba bilongi mosusu naoloba no bakali eza bilongi mosusu eyaka na tv te eyaka na internet te demer mibomba demer oza mabe yo nyonso wana place ya kolulela yo te demer eh? Oza misu lokola ntaba bakangi na singa kobwetabweta misu misu lokola baclosta demer eh? Tala monoko lokola libolo nana boduga nana boduga aza kotinda yo monoko lokola libolo nana boduga nyama tufi ya mama na yo demer oyoki waka soni ya camarade na yo eh? Ferre Gola ya camarade na yo demer eh? Ngulu mbwa nyama demer Demer zela na kokota o rando na kokota o rando demer na kofinga o mpenza demer na kofinga o mpena na kofinga na mwana o nyama tala fille oyo hein. Est-ce que boyebi demer? Est-ce que bino boyebi pe ke demer abota na sango église catholique? Est-ce que boyebi yango? Ba français nalobaka wana akola mpo basango sango adoba ye abota na sango église catholique demer libolo mama na o oyoki obota mwana malédiction kende kobota na sango église catholique tufi ya mama na o nyama demer hein? Demer yaka na papa mwana o yaka na papa mwana o demer ngulu mbwa nyama boloba nde kaka abimisa sango wana azala kaka eh, yaka na sango wana botya mwana libolo mama na o demer ngulu mbwa hmm? E bango papa outi koloba awa bawera soni babeta baconcert etikala ya libela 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 soki oke na, na youtube obeti concert ya wera son ebimi mbala moko ya jb mpiana ebimi ya koffi olomide ebimi eh? Il faut korespectaka Ferre Gola ntango ozobeta ozobeta concert ya zenith ozobeta concert ya Werrason papa Herve aza na podium na pointe eh? Tala ngulu oyo ere wana na nini Werrason azo renier ye bango bakali ye azali kuna na Burundi azoteta banguba demer makolo mabiata nyama libolo ngai ngulu mbwa masokwa mama na yo demer eh bakali est ce que demer mpenza aza mpe moto alobaka mpenza na bato demer bakali apena mutu mpenza alobaka na bato eh? Aza lokola ngonge ya nguba nyama demer tala maboko mikusi lokola bapoignet ya porte eh demer libolo mwana wana oboto oyoki demer tufi ya mama na o eh demer kanga demer masoko na wana ozoka voi na wana ndoko kota o rando bakali fo ya na weekend oyo na weekend bakali samedi oyo tosasa demer ezala spécial tosala prière tomatya demer na prière demer libolo ya mama na yo deja ozoyoka bakali natiki na baninga mosusu baloba naza kaka na likolo bakali samedi live spécial tokofinga. Tribunal eloba ata ndambu te tomatisaki ye na prière matisa ye ndambu. Te apema apema toyoka na Julie yako. Nani yango aza mwana moke? Nani aza mwana moke? Julie yako. Julie yako loba na yango ma belle soki mon frère. Merci beaucoup Gloco Cosmétique. Tribunal Gloco Chilo ba cadeau hein. Remercier. Gloco oh, merci beaucoup Gloco Cosme, nani Cosmétique. Gloco Cosmétique. Merci beaucoup ma chérie. Bolimbisa nga na ye retard. Nauti kofuta nyonga mundele. Mungongo eza eya pe makasi te bakali. Nakotiela demer essence samedi. Ah, tribunal, umela, osamba bon, mystique. Tozwa, tozwa Julie Yoka, Julie Yoka, toyoka yo. Artiste. Glow Cosmétique, merci, c'est très gentil. Glow Cosmétique. Ozama, nalukaki yo depuis kala. Artiste, biso toza. Oui, oui. Artiste, nauti boulot te. Danger, talaka boulot tata. Omoni nde mongongo na ngai eza, naoloba na se, donc énergie eza te. Énergie eza te. Julie, Julie tozoyoka. Na malili ya libanda donc énergie eza te. Pema yaya. Julie, oza na biso ou pas? Clarisse tozoyoka yo. Clarisse Eboloba tozoyoka. te. Allo Bakali. Baoloba te. Bamati flo to bamatisa yo bapesi yo parole fo oyebaki omati epuis olobi parce que ezolalisa biso. Noela Yes. tozoyoka yo. Oui, na ndo yebi soka bakali eza très important bino bato bozwa au moins na connaissance ya musique ya mboka na biso na ba live na bino na ba émission na bino boye bo rappelera yango à tout moment parce que la nouvelle génération oyo baye kobebisa musique ya mboka na biso je te dis ça nous fait tellement mal mais nous les autres là tellement qu'on n'a pas la monopole du parole to toyebani na biso te oloba nano oyoka yo totalaka kaka boye mais vous au moins qui êtes suivi qui êtes connu Bon, bon, rappelera ba, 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 mbendre, na tout moment, histoire en mboka na biso. Ça nous fait très mal aujourd'hui, nos, nos légendes sont tout rabaissées. Et puis, bato lokola ba Kofi, ba Wera, ba Jibana, ba ça, bato mo faut respecter, faut betela maboko makasi bakali. Tu t'imagines Wera qui a joué trois fois les stades de martyrs avec euh, une population tellement exorbitante, une, une masse débordante que bato bafuta ba billet na bango bafuti mbongo mais li, ba, batikala libanda soki une affaire de 50 2000 personnes libanda parce que na kati ba concert nyonso ebetama na kati okoki ata kobaluka boluki place ya osuba ozongi ata nyibi ya wera sikoyo ezalaka te okobaluka ata boye te Merci espace Glo eza te Cosmétique. sans internet sans nini sans nini kaka bacommuniquer na baradio ba, il faut féliciter ce genre de gens vous l'internet vous a facilité la tâche bokoma koyela bato basystème nano bakosa leka bato bakokosa na kokosa na kokosa na kokosa tellement que congolais pas azalaka nde na culture ya ya recherche te andimaka nyonso bayelaka ye et vous vous, vous, vous vous prenez pour de grands sur le réseau sociaux or en réalité vous n'êtes même pas comme ça toujours des mensonges nga namona babiloko na bango ebele bapubliaka na to biso na poto bakosaka te a na poto okosa nani mpo so tomoni eloko tokesala barecherche tokendaka tosali barecherche totali boye ce n'est pas ça totali kaka toseki donc qu'on continue à vous embryer à vous, à, à vous amener dans, dans, dans buzoba na bamesana apprenez à respecter nos légendes ezosala mpasi moto okoya demer ozalaka nano eloko te ozalaka kuna na mboka na bino soki burundi soki wapi yango wana ozoteta bandika na nsima ndako kofi olomide aza légende wer aza légende balobele partout na monde mais un certain 2022 2023 boye no mpe na tv mofinga kofi oza eloko to azoba wera litufi nofinga ba bêtise mai momo fo mo balimite ezalaka on est où là on est où et puis nayebaka te baéducation nini yango mpe bazwa mpa na bango oyo bayaka pene oyo mpe tata mokolo kwa kofi ozofinga na pénis na ye yango yango bobotama na babalabala ata ata mo éducation ya 3 jours chez vous là vous, vous n'avez pas réussi Ah, en plus bato ce qui m'étonne na bato kwa ekose. bajael ana tu es une maman tu as des enfants ntango oyaka na tv ozoloba soki nazolala na kofi alelaka boye ntango osalaka babiloko wana la poufiache jael oyokaka soni ya bana na yo te oyebaka te ke toza na internet bacamarade ya bana bakotala batransférele bango mpe lia regardez votre maman des choses qu'elle fout Miso ya tu es bato une parent tu te comportes comme une bordel à un moment il faut, faut arrêter musique miso na ya bato biso ekosa bango makasi bakali miso ya bato ekosa bango génération bawarrior oyo moto ebebisi miziki ya mboka na biso miso bawarrior bato bato moko ezokosa boye bango bayebaka lelo bamiziki bakoma na bango kobenga batisi moko ya babakali lokuta oyo dede bayebaka na yaya bango histoire yaya te nzoka fo boyebake na mboka wana mituli ata moko ata boye obeti stade de france ata obeti stade batantine de france fois, fois 900 000 otikala oleka tata papa wemba te ça restera comme ça et puis c'est tout cette histoire ne changera jamais na mboka wana tosali batournée mondiale ozwi 48 millions disque en diamant jamais otikala no oleka kofi olomide te olekaka papa wemba te olekaka balégende wana te parce que eza na babilo mosusu na vie ezalaka bongo c'est comme ça etikali bongo pour du bon esukela bongo oui oui bato lokola bajoni ya leader wana to oyi obeti no stade de france fois 50 otikala wana oleka ye te parce que e otikala bongo c'est notre histoire c'est la légenderie ça ça restera comme ça cela ne changera jamais vous comprenez un peu donc yo okoma no basi okomi no so fali okomi oyembi no mondial mo otikala no olekaka balégende wana te nm batikala napesi ye ka ata na exemple japon ya pamba ye abeta ata na japon nde vie bokulu abeta na japon voilà akoma papa te wemba l'unique musicien ozokoma africain anobetaka na allemagne na corée viva la musica ya bacoréen papa bayembaka na lingala bayembaka oyembaka na banzembo ya papa lingala mpo wemba balanda papa wemba papa wemba c'était l'unique musicien congolais bando ya akoti baza aye bana na allemagne aye kobeta concert na allemagne bakali kaka mindele basombi babiye bakoti bino so eza bainternationaux bauti obeta baconcert na paris mindele yango ya nini tomoni bakoti avec la communauté qu'on se dise des vérités entre nous soki congolaise moko abala na mondele moko bamemi na concert vous, vous, vous pensez que c'est quoi bofilmer pour montrer à quel point vous êtes décomplexé toi un artiste africain tu parles avec ton autre ami artiste africain moninga nokutu elobeli eloko te tomona te eloko mais yo wana yango filme nyango nga filme nga grave filme nga bopublier vous êtes décomplexé une star n'est pas comme ça star asutukela asutukela babiloko te Moi, je félicite fort. Bakali, je t'ai dit, oyebi, papa Hervé, te yango ba Congo, ya ba Congo faut te féliciter. Bon, papa, papa Hervé, c'est un Congo. Bakali, je t'ai dit, na kini wana eza na ba maison mosusu ba chinois ba futela. Et puis il paye ça beaucoup d'argent, hein. Ba maison mosusu ba chinois ba futela na kini eza ba ezaka ba maison à faire. Na kini wana eza na ba appartement mosusu ba chinois ba futela ba appartement ba 5000 $ par mois, 4000 Ya dollars, baza pe Ferre ebele. Gola. Ezaka ya Ferre. Mais tu ne lui verras jamais venir en parler, venir s'enorgueillir. Tu ne lui verras jamais. Na magasin. Aza na bamagasin. Appartement wana eza Mwana ya mobali papa aza na bamapango Hervé. ntina Kenya, même jusqu'à Kenya, Ferre Gola a de villa, a de parcelles. Quelqu'un qui a plus de 12 Aza mapango na aza poto pour nango ses aza enfants, chaque nango enfant ya Ferre na Europe aza na Noela. ndako eza na kombo na ye. Noela Mais tu as aza déjà vu Ferre nango. en parler? Noela, attends, aza nango na Noela Kenya, zela oloba. aza nango Aza na nango na Kenya. Lubumbashi, aza na Voilà, na Kolwezi Lubumbashi. et puis aza mpe na Koloba te. mituka, aza mpe na Botapote. mituka. Eh, Botapote. Yokanisi Aza na mwasi babisi ya na ye mituka ota toloba atiki babisi eh, aza na bavoiture ya transport quoi. Ferre komonaka aza nango. mokongo affaire ana bongo te, aza Patricia na Lekai biloko. Lekaiske, la Eza grande na dame bahotel mosusu Patricia bomonaka na Lekai. Kini, bomona hôtel de luxe, hôtel de luxe, boyebela yango bakolo te. Hôtel de Ferre, Ferre a des choses, il a des mobilier. Mokongo wana bomonaka ye bongo te, bomonaka te mpo alobaka ata mibo, parce que bakongo eza ndenge na bango, balingaka kobomba bomba, kobombama bombama. Mais il a des choses, il a des mobiliers, il a des immobiliers. C'est un millionnaire. Patricia Mais tu ne le Lekai verras wana eza jamais. vérité ye. Hein? Patricia Lekai eza vérité, okofi abwaka ye. Ye wana. Tala libanga evanda, nayebi ye kutu, namona ye te, me libanga na ye etikala seko na seko. Patrika Voilà. Lekai eza vérité. Eh, Voilà. ye Voilà. namona yo ata Patrika Lekai bwaka kado ya yo, oza na vérité, libanga etikala, nakoli Oyo nakuti banani yango libanga nazwa wana bango eza wapi? Matolo vérité. boye baosenga bato na nga. Hein? Donc Oyo matolo boye apprenez à likambo nini respecter les kotolinga gens. bato boye. Mboka Tikanga nyonso ezalaka na Patricia basage ko. nango. Oh. Mboka nyonso ezalaka na bato ya mayele nango. Botapote, botapote, botapote live. Mboka nyonso ezalaka na Botapote balégende nango. bandeko. Mboka nyonso ezalaka na bato ya Beka mayele beka nango. Kams Mboka nyonso ezalaka na nm bamibeko na bango. Ba bonsoir na bino bandeko. Moi, Bonsoir j'ai yaya été na surprise. nga. Botapote. Surprise. Patricia Lekai ebwakela ye na mwa bakado Botika wana. nanu naloba no ata moke. Patricia Ok, Leka eza loba. vérité. Bino boyebi nzembo wana te, bokeyoka yango. Je connais Patrika la Leka eza chanson. Je connais la vérité. chanson. Je connais la chanson. E Yesu. Et puis, Babwaka okobona Ya mama na yo batete. moko garçon okomi ya mama na yo moko kolanda ku oyoki ya bacommentaire mama na wana yo te. moko. Kolanda te, tribunal Kopesa bango tobatelo baimportance yaya wana te. Faut pema pas na yo descendre. kolanda Ngulu mbwa. bamoto wana te. Patrika Leka ibwaka ata Bakali bino samedi bakali okoya eza ya vérité. bakali. Eza Obligé. vérité. Tokolia. Obligé. Eh, yango azala mwasi to mobali? Bakali samedi fo Azala sepelisa mwasi totala apara. kaka. Obligé. Samedi tokoya. Patricia Lekai aza mwasi. Aza Patricia mwasi. Lekai aza mwasi. C'est une femme. Mwasi nzambe, mwasi Ana otali Belgique. mopende, oluli mopende mwasi.